Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Mutshopi aleka te alobaki aza, aza, aza idole ya Sila Bisal. Mutshopi aleka te alobaki aza, aza, aza idole ya Sila Bisal. Elvin tapesa pena mamsi buya osala chaîne. Ah bon? Parce que mamsi azalaka na posa osala chaîne te. Eh nga na kokana biloko wana te. Eh biloko fo ya lule. Ba lule basala ngo eh biloko fo ya top biso babenga kaka na jouer. Lelo SB po eza SB to parrainer yango a parrainer yango eza Bellevue. Okay. Faut kontima yango est ce que nani yango alobelaka yango? Makambo yo mozoloba ozo comporte na oloba nini nini nazoloba donc ozo ozo donc okomna yo makambo ozoloba oyeba te nazoloba nini eh mon alingi polémique te mo na kati ya polémique. Soki ba signaler chaîne nde ba vues ekita eya lokuta wana bao kosa Eza ni mwa- ba ba vues eza mukie nde esali vertige soki ba signaler chaîne nde ba vues ekita eya lokuta wana bao kosa. Soki bolingi bango bazala bien tant que ba artiste comédien bozala katikati au milieu du village soki songa na kotesi bofetola mbanga bino boloba po nini babilo bonde botanga ni asiko songi comme siko comme siko kolobela sila mais tant que naza journaliste na chroniqueuse je ne fais je ne ferai plus. Supporter ba okumisaka joueur aobeta ni bien te mais ba okumisa kaka. Eza lokola renaissance. Eh moto mosusu atali ka monotonie na monotonie. Ba supporter ba okumisaka joueur aobeta ni bien te mais ba okumisa kaka. Eza lokola renaissance. Eh moto mosusu atali ka monotonie na monotonie. Mutshopi yo mofanda na bango olonga masolo masolo obeta pe pona Bellevue so oza pena oyebi bato ofanda na bango obeta masolo ya Bellevue na ndama boye bango asali nini ofanda na bar bomeli waka opedre yo mambo ba pona Bellevue yo matin parle bana nga ba otambola yo Oyebi ti. Aloba nini? Biso toza te oyo ba comparaison ba Fally ba Ferre ba nini te biso te biso osala bilo ya bana mikie te biso osala mikolo bilo ya mikolo. Ngai faut ba éviter na banzela ya bino ba ex na nga baza wana. Eh. Parce que yo nde oza boye ba divagation parce que baza pa Bellevue jouera mobomaki na ndenge systématique alors ba n'importe quoi pona sila bozala na ba réserve boa bato monoko loba trop sumuka trop faut ozala na ba réserve ma chère ta oloba trop so ba bloquer olingi oza oza moto ba blablabla tu parles tout tout tango monoko oloba mingi esumu kaka avant koleka na te faut bien réfléchir te mpenza te action pena sûr que un jour yo baluka ya Bellevue te bo ba hypocrite bino nyonso bosala yango parce que boyebi ke bozo bozo gagner eloko moko boye quelconque bosala yango fond de na fond de na fond de ton cœur te on dit comme ça que au fond de ton cœur que lelo lelo mutiopi na mimi bosololaka te mimi kabongo bosololaka te botanganaka te mais lelo ba suspect ezobima ke mimi mikolo tomona ojoue sur ba théâtre te mm. ni sila ni pa bellevue mm. subasima makambo ezali obimisi bellevue euh, lokola bellevue moto atindi yo obimisi bellevue lokola bellevue moto atindaki osala émission mpona korépondre sila Bellevue Kandi éviter na bato baza pembeni na yo mm. oyo bazozala na yo baloba basalaka ba émission moko du genre c'est c'est ça fait pas du bien nayoki elo moko nani alobi ke lelo Bellevue xila otourne pa Bellevue po tomoni Jini aza susu te po tomoni Jini aza susu te wana nayebi te selon idée na nga selon concept na nga po Jini aza te ye mpe fille de sel fille de sel ye mpe benda mai ya mungwa Mm. Siko nini boyo critiquer baninga? Ya mamu mibale esama se na mokili ya moye boyebi yango te mambo ya sika ta. Mungwa na soso. Mungwa na soso. Makayabu na soso. Ah ouais, siko nini tosala siko eh, oh. likolo tosali nde nini mama? Mikolo mikolo oh, mikolo mikolo bato bakoprefere kaka kolia soso. Mais biso yebi nde azalaka na azalaka na barisi jamais akozala mbala moko kobloke mbala moko Bellevue aza na problème te Bellevue aza na idira. Oh. Bellevue aza idira mpenza afanda na ye peut-être atie lokolo va boye. Sikoyo esalaka bino nde nini yango pardon na atie bango atie alesi biloko nga na likolo. Mama, oyebi point yo okoti eza point moko mabe. Point neti nde ozotake ba neti ozotake mpe biso. Oui. Parce que nga aza nga nyama mabe. FBT SARL, agence internationale de transfert d'argent et frais de colis. atelema awa nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makiemba e bayibi nga mbongo Dada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki azalaka alobi te na yo tuni osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de Nada, agence ya transfert na nzela. Nous sommes à Kinshasa, sur avenue Victoire, numéro A40, dans la commune de Kalamu, non loin de la maison communale. Retrouvez-nous aussi partout dans toute autre commune de la ville-province de Kinshasa. Bana o Katanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye agence na bino ya sur fbt ekomi na adresse ya sur À Lubumbashi, sur l'avenue Chef Katanga, numéro 5 au centre-ville. Au Voilà, bonjour, bonsoir, na biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Panda Lekechu, autrement dit les mannequins de Kinshasa, Mopanzi Sango ya solo. Merci na ba abonné tout bolinga émission na biso ba vérité a na kati ya Congo Liziba TV, pe aussi na pesi notre sponsor FBT Misalande, FBT ezali agence fret oyo ezalaka partout dans le monde entier. Oza na poto na mbongo koli makambo tout kende na FBT eza na Afrique d'ici, Londres, eza partout dans le monde. Aussi ke na Exodus, Exodus olobi ezali salle de fête, maison de production, eza bisika oyo ya bien ya koenregistrer na esika ya logement ya kovanda kitoko. Aussi ke na Patrick Baraka Ombre, babi Patrick Ba eau potable. Bon, yaya que j'aime beaucoup, eau potable. Babi aza na logement na kitoko wana mpenza na Lubumbashi, ape na Kintu, toza na Serge Tata Kibokolo, bato baza mpenza ebele. Et aussi ke na FBT misala nde ya papa Paul Fikipo na mama Nathalie Fikipo, napesi bino mbote. Sans oublier ya Gisèle Tati, mama Verse Motema, Prince Giclo Winner oyo azalaka na biso, oyo atikaka biso te, oyo aza toujours nanga, parce que Prince Giclo Winner soko babi ya Gisèle, Gisèle keba wana leke keba wana mwana, faut tokende nango normal. Lolo aza na ye Fivette Mayamba, puis plus bato bakobenganga mikolo, naza na problème ya WhatsApp, téléphone ebungaki nga. Plus oyo ayebi numéro ya Dani Senda, azobenganga mingi pa Dani, naza na problème ya chocho, ekozala mpenza bien. Naza na ye lelo Fivette Mayamba, tokoanalyse plus makambo ezoleka lelo sur bacomédien. Chaque jour on dort, chaque jour on réveille, chaque jour makambo. Tomoni kuna baréseau asala émission, babi Bellevie abloqué. Tomoni soi-disant nani nani Mochopi mpe asalaka émission abeka Sila abloqué. Tomoni susu abi ke Sila aza petit joueur. Tokoki mpe koanalyse makambo oyo mpo toyebi biso, toyebi ke nani Mochopi ayebi ke ye idole na ye ezalaka nani? Sila Bisalo. Mais lelo tomoni aboyi susu idole na ye yango, toyebi te tokoloba nini awa. Tokosola vraiment na mama Gucci to un peu koanalyser. On est là au milieu du village parce que te tovandi ngai na Fivete boye, ata zwa na ngai fungwana na biso mibale nde tovandi boye. 1, toza baporte parole te. 2, toza bamikala te. 3, toza bato ya lolombo te. 4, toza niveau ya mikala te. 5, toleki bango tout na succès oyo bazala mikala bacomédienne. Ya la popo piou, c'est ça. Fais quoi? Tiens, c'est nous arrête. C'est pas pareil, on dit c'est nous arrête. C'est quoi? C'est nous arrête. Tobari bango. On a la balle. Eh, toloba mpe na kati ya émission. Ah, Fivette, tobanda nano likambo ya ndeko na biso Muchopi oyo tomoni, tosatandaki te parce que Muchopi aza une actrice, tozoyepesaka analyse oyo ajouaka ba différentes chaînes, oyo asalaka mambo ebele. Mais tomoni asala analyse moko boye lokola adiminuer, akitisi ndeko na biso Sila Bisalu. Je sais pas, okoki koanalyse likambo wana ndeni na concernant makambo oyo ezoleka awa sikoyo na kati ya affaire oyo Sila aza petit joueur, acte kokosaki babloqué, babloqué chaîne na ye te, ezotalema te, bato baboostelaka bango. Je sais pas, to analyser, tosala critique dans le bon sens mpo bato balanda biso. Merci na baabonné to ya Congo Liziba, merci na biso bolingaka Dieu d'enfer, Dieu du siècle, oyo bolingaka Kevin Pandaleke, mon bonheur, bolingaka Madame Gucci. So bomoni biso bosepelaka vraiment, Nzambe apambola bino partout bozali. Bato bozwa mpena attentif ntango bino oyo olanda biso, vraiment bozwa mpena ntango, bofunga matoi, bolanda biso. Merci pour la question, Kevin Pandalekechu. Ah oui? De un, Muchopi aza artiste comédienne, aza artiste comédienne, on dit comme ça, non? Comédienne. Comédienne. Nienne. Nienne. Comédienne. Nienne lisusu. Comédienne. À moi si. C'est ça, non, Dani? Comédienne. Comédienne. Muchopi, c'est une actrice comédienne. Muchopi, c'est une actrice comédienne. Aza Pas moi comédienne. Non, comédienne, nem bevi comédienne, si la comédienne. Ah. Basi nyonso baThérèse ya comédienne. Ah. Eh, si basi baloba bon artiste comédienne. Comédienne. Eh, c'est ça. Muchopi aza artiste Comédienne. comédienne. Eh, c'est ça. Eleke tso. Nienne lisusu na kati comédienne. Aza mwasi, aza mpe moins âgé. Moins âgé, hein? Moins âgé nde na 7. Aza moins âgé. So aza mwana moke babengi comédienne. Eh. Oui, aza na âge ya bamama alinga te. Mama alinga nde comédienne. Mama alinga nde Eh, bakata comédienne. comédienne. Ah, bango ba jeune fille nde Comédienne. Oui, c'est ça. Ok, ezalaka bongo. On part. Nous allons. Nous allons. Eh, ça dit que on part na bana yo moko. Nous allons-y na bana bato ebele. Eh, c'est ça. On part na où allons nous. Où allons-y. Nous allons-y. C'est ça. Allons-y. Ok, aza artiste comédienne. C'est ça. On dit comme ça. Comédienne. Eh. Kotala ba dur na bango vraiment ça fait trop mal au cœur. Oui. Eza vraiment tosenga Nzambe sagesse, c'est important. La vie, faut osenga Nzambe sagesse. On dit sagesse. Sagesse, la grâce. La grâce. La grâce na sagesse eloko moko. Eloko moko, grâce. Soza grâce te, sagesse ozala nango te. Oza na grâce oyo eza na motu na yo, ekiti oyo na bango, ebimisi na monoko sagesse. Comédienne. Oui. Ok, là osala analyse, faut d'abord bino nde bopesa biso courage ya kotika kokota makambo na bino. En fait, l'heure bino bozwa na bapolémique, biso mpe bachroniqueuse toyoka mpona kosala analyse. Parce que biso sona biso tokoma biso bachroniqueuse, makambo oyo moto aloba eza mpona artiste comédienne, comédienne ta eza mpona biso tokosala bapolémique wana. Ya tobenga bino bamukala, bomona te ke boza nakoba te ke lelo artiste comédien nde oza leretu. Kevin Panda aza ami na nga, Dani Senda, Diego, Jonathan, Jonathan Dario, nous sommes des amis. On dit comme ça, non? Amitié. Nous sommes les amitiés. Oui. Pas les amis. Nous sommes des amitiés. Nous sommes des amitiés. Ebele, nous sommes des amitiés. Nous sommes des amitiés. Des pas amitiés. Des amis, nous sommes des amis. Ami yo moko, mais ntango otie ebele, nous sommes des amitiés. Nous sommes des Otangi biso wana Dani na, nous sommes des amitiés. Nous sommes des amitiés. Oui. Pas des amis. Amitié. Nous sommes les amitiés. Oui, c'est ça. Nous. Oh. Nous sommes des amitiés. Nous sommes des amitiés. Neti benga na ami na yo, mais so bakisi mosusu, bakisi tani, otie be amitié. Nous sommes des amitiés. Nous sommes des amitiés. Nous sommes les amitiés. Oui, c'est ça. Donc lelo, ata lelo Jonathan donc yakomi patron, Dani Senda patron, Jonathan, Diego le mignon patron, lekefe nazalaka, nazala jamais porte parole na bino to mokala na bino. Nazalaka simple ami na bino parce que nayebi que c'est la famille. S'il y a un problème, nakosunga mpe ndeko na nga Kevin Panda so aza na défaut. Lelo toloba bango, bato be bango make moninga na défaut tema aza peut-être azomona question nalobi na ya kobenga na nga pembeni na ye, akolinga te. Baosunga bandeko te. Bino bobona bojouer barôle, be bojouer barôle ya bien te. Nano oloki des choses, moto baleka te, valobaki aza idole ya Sila Bisala. Sika sepela po motu tu na ndenge na ye, motu tu na vie ana idole. Ndesi nga na idole na nga na musique ezalaka sœur na nga si na bilao na nyonso, idole na nga na kidanseuse. Motu moko abaki aza idole ya motu te. Motu nyonso azwaka inspiration na mutu par quelqu'un nde azwaka inspiration na ye. Comment okoleka makambo yo mozoloba, ozocomporte na oloba nini nini nazoloba na yo, makambo ozoloba oyeba te nazoloba nini. Mo nalingi polémique te, mo na kati ya polémique oyokozwanga na mosala te. Nani Belvi kuta apekisa yanga, abenganga nini, koyela baquestion buto bate, abapesanga 30 minutes. Bino bobimisa Belvi yango mabe, yo babenga bino bahypocrite. Toki na ndenge logique des choses. Est ce que eloko motu basaka kosala yango na télévision, bato babeteli maboko eza bato ba bafana kwiti. So bolingi bango bazala bien, tant que baartiste comédien bozala katikati, au milieu du village. Parce que songo leko tesi bofetola mbanga bino, boloba po wanini babilo bonde botanga ni comme siko kolobela Sila. Mais tant que naza journaliste na chroniqueuse, je ne fais, je ne ferai plus. On dit comme ça. Plus base de quelqu'un. Base. C'est base ozala mokala motu na français eza base. Base. Je me ferai plus base de Je ne quelqu'un. ferai plus base de quelqu'un. Ça. Ouais, base de base de quelqu'un. quelqu'un, oui, c'est ça. Donc l'air oza artiste, oza artiste comédienne. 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 Yaza mwa moke. Amwa moke. Mokolo nde comédienne. Ouais, ok. Là oza artiste comédienne, là oza artiste comédienne, on dit comme ça. Oui. C'est que faut ozala na au milieu du village. Boza bandeko, boza bato oyo bosepesaka biso. Comment yo moko oza na chaîne YouTube na oza mpe na besoin un jour baartiste mosusu baya bakojouer na yo, baépauler yo, mais ozolasa déjà ke oza daya na ngambu moko boye. Lelo yo okumisa Bellevue, ozocritiquer Sila, ozoloba n'importe quoi mpona Sila, mpona Sila. Un jour yo obalukela Bellevue te. Tu es sûr que un jour yo balukela Bellevue te. Bo bahypocrite bino nyonso bosala parce que boyebi ke bozogagner eloko moko boye quelconque. Bosala en fond de na fond de na fond de ton cœur te. On dit comme ça. Que Au fond de ton cœur. Que soko atolika na fond que Osala ngo fond de ton cœur. Que oui. Te. Que. Osala ngo fond de ton cœur. Que oui, c'est ça, ok. Dis non, osala ngo na fond de que que motema. En fond de Ah, queue. Non. Osala yango fond de queue te. Oui. Bosala yango verbalement. Verbel. On dit Verbel, verbalement. verbel. Sans kosala papier. Verbel. Verbalement. Verbel. Verbalement. Verbel. Verbel. Verbalement. Ya maloba verbel. Verbel. Tu vois, nga ngena bakisa boye Fivette omoni Muchopi c'est une sœur. Nalingaka ye trop. A joué pe na film ya tata mwasi. Félicitations na yo nanu Daniel, c'est ça? Félicitations d'abord na yo Muchopi. Ça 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 fait un peu moi mabe. Nga nazoi mwa moke nsima. Moi quand je faisais mes émissions, il y a des artistes baleka na kati ya plateau na ngai, il y a des gens oyo ba artistes bakomaki kocritiquer nga ke nga naosala nini, nazopanza ba artistes comédiens. Les artistes, bomeka mpe kotelema nanu, totelema likambo oyo. Lelo bokomi sali, lelo mokili oyo bazocritiquer bino bwa hypocrite. Mpe bazanga actualité te na kati ya Oui. YouTube. Esala mpenza kitoko te. Muchopi sila yo obengaka ye idole na yo, sœur na yo. Parmi bafilm ebele Muchopi yo na sepela nazalaki bafilm osala pa sila. Sila. Po Teresa autaka na babani bautaka poto, bagatibi nabenga oyo na félicita yo. Il fallait pas ça à agir Oh, bongo. Genre émission moko ke ocritiquer Ocritiquer. sila nayebi te oui. On doit na position oui okoloba na opoza Par rapport à baku. quoi? Okoba poza na zano pe famille bota oui eza Aza problème te. aza aza artiste parce que akoza jamais na parti pris. Si, On nte, va comme yoka, ça ba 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 yoka Fivette. Oh. Tokozala na clique ekozala nde tozalaki na équipe nationale, mais eza te ke peut-être motu moko bakonga na moto akari na sens wana. Biso toza na équipe nationale. Tozalaki Moto aza na sens na ye. libota, tozalaki C'est-à-dire que famille. équipe nationale dani eza concept, hein, eza clique oyo to basali yango nde babengi yango équipe nationale, to babengi yango famille libota. Lelo esali mabe makasi. J'espère que namonaka mingi bashiki bokomisa théâtre bien te bongo biso toza na nsima, toza libanda, c'est que ezala problème mpona biso mpe bamisusu oyo, parce que moto azalaki mal aimé, semé de troubles, c'était Leketchou oyo opanza baartiste comédien. Mais lelo tokomo découvrir ke makambo yango dani, hein, ezowutaka mpa na bino moko bokomi kocréer yango. Baémission tout esa ya bacomédie, ya babêtise, ya badésart, ya bapolémique. Kanga yango so ozalaki chez nga Leketchou. Mais d'ailleurs bayinaki. Batie nga trône lokola baosala mpa banyamanyama, bato bayebani te, peut-être bato baza na bango na audimat na bango kaka normal. Yango ekende mpe kaka normal. Normal, ouais. Muchopi oza sœur na nga, oza na mingi nalingaka mingi koleka suna émission tosala genre ya baémission wana. Bien sûr, et sopi yo. Sila belle vie oloba bolamu ya sila ebele. So mpe elo beva anongi yo, ah, ezaka mpo beva atune na filme na yo. Yango epesi mampala. Ndeti ngai nakolenga moto atune na filme na nga pour l'instant par rapport à aza quoi? te, parce que Bellevue atuna da na Leke TV, sila mpe lema atuna Bellevue. Jour na kos'intéresser mpe na dani nabenga Bellevue soki aza na temps na yaya na Leke TV aye. Oye. C'est ma sœur. Mais arrêtez un peu d'abord hypocrisie. Lelo so okoma grave, okoma mutu misala no yo Yo moko moko. oyo ozali. Oh. Lelo Leke tso aza na marke nga moko yo omoni ke na bafilme na nga ata bastar bazali nga moko mpe asali nini, nasala ata de tableau bacomprendre ke Leke tsu mpe aza na lelo tomoni ke bacatiniste baye. Bacatiniste bakoti, esali nga plaisir. Tomonaki wana Dani Senda wana manager na ngai. Tovandi we tomi commentaire moko: "Nous aussi les catinistes, on est là, te soutient." Na bi ah, c'est que Catiniste. Makambo ezoya 2023, c'est que makambo ya kitoko ezoya. Bato na ngai nde semona bafamille libota, bachinois, bawarrior, nga mpe lelo bacatiniste basali nini, bakoti. Tomona Bagaulois. Bagaulois ja tomoni kati efungoli biso makambo, bacatiniste basali nini, bakoti. Est ce que nga efuna mona mpe bacatiniste na nga, manifestez vous oyo tout aza catiniste, manifestez vous, parce que nga mpe bacatiniste bakoti, mais jamais na kolinga catiniste na nga baguchilwa aboya baguchilove na baguchilove na ye te. Ye baguchilove nde bazali, nga mpe bacatiniste na nga bazali. Biso toza kaka libota moko. Arrêtez mpo leso obi makambo nde nayebisanga ke bino tu baécrit tu baosala bacomédien oyo nayebi te moto aleki bachinois. Dani, excusez, nayebi te moto nini aleki bachinois. Ntango Karine aosala makambo, le chinois, ah Sila, oui, c'est bon, Bellevue, c'est bon, mais ntango ya bachinois, Karine asala mabe na malamu bango ka ye. Yango Mutiopi koleka so na émission te yaya, esali mabe parce que créer mokili na yo, osala makambo na yo, parce que lobi ozala mpe na posa. Ata na mbote opesaka ata na Sila. Oui, Sila bloka yo. Aza ba raison personnelle na ye. Aza ba personnel neti nga. Bango ba Sila ba ba bloka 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 bango nga trop to bloka na pe. Eh. C'est-à-dire que eza bongo. Ozo bloquer nga fona yina mutu. Te, c'est ça. Non, mutu mutu bloquer nga. Bako bloquer. C'est la moi peut-être moi choquer, c'est bien komona na WhatsApp. Ko bloquer musu eza ke mutu a bloquer yo. Asepeli na mambo osali te. Ah oui. Peut-être avite yo na ntango moko boye mpo lisolo ezala nao te mais aza na mabe na yo te na ve na motema. Ben oui. Mutiopi émission atangi un atangi na bi ah ah misusu ah ah lelo okumisa moto oyo aofinga ba comédien. Je me trompe pas soki ezalaki nga leke tu na finga comédien moko basalela nga campagne ya ba choses awa lelo bato balobela nga mais nzambe abundela nga. Il y a des artistes oyo ba comprendre que leke tu c'est c'est un combattant, c'est un guerrier. Je n'ai marqué. Tu es combattant. Je, moi, les je n'ai marqué. Tu es combattant. Ouais, je n'ai marqué, c'est ça, non? Combattant. Bon, non, non. Moi, les je n'ai marqué. C'est dans un marque, en français, je n'ai marqué. Dans un moutou. Marque table. Eh, marque table, la riachou. Ça dit que, nga, les arrêtez un peu. Mutiopi, fais ta vie. Lelo chaîne esala makambo. Mutiopi TV. Te azo évoluer na marque na c'est bon. Lelo lelo Mutiopi na Mimi bosololaka te. Mimi ka bongo bosololaka te botanganaka te. Mais lelo ba suspect so bimake Mimi ni mikolo tomona jouer sur ba théâtre te. Ni Sila ni pas Bellevue. Soubassement makambo ezali. Oyo elekaki. Lokola nga naza na ngai les jeunes producteurs nazolinga va s'intégrer vraiment na makambo te banga ba katiniste na bakoti. Parce que lelo pe leke TV tata mwasi pe c'est bon déjà. Ba katiniste batali film mabe. Po batali mais sosi na ba couple bazo commenter famille libota pe bazo commenter parce que nga nasangisaki bato ya famille libota nasangisi na ba les abakouk pe ba katiniste babotami. Merci d'abord vraiment na ba artiste tout ba jouer na kati ya tata mwasi Theresia parce que botelinga lo ba katiniste Fivette ovanda ba pesi ba kati to mobi ke to soutenir ba katiniste, c'est-à-dire que ba bi osala émission mo kati eh kati est-ce que biso tokomi bato ba katiniste na yo tozo landela yo tozo kipe yo tozo charge na yo. Je vous love ba katiniste na ngai. Mutiopi fais ta vie. S'il azalaki na ba film nyonso azalaki ko jouer. Eza regret kosala genre émission wana. Obimisi Bellevue lokola Bellevue moto atindi yo. Obimisi Bellevue lokola Bellevue moto atindaki osala émission mpona korépondre Sila. Bellevue Kandi éviter na bato baza pembe na yo. Oyo bazozala na yo baloba basalaka ba émission moko du genre c'est fait, c'est fait, ça fait pas du bien. Nayoki elo moko nani alobi ke nayambaki fille moko boye Bitoyo. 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 Fana Bitoyo. Ya Bitoyo non? Abi ke ayi kanga porte na kangi porte. Alobi bana abi ya Bellevue. Boya pa boya pa Bellevue po boya pa Bellevue ba raconte po boya bana misala na ye. Mama ndeti nga naza boye. Ata mutu abengi nga soki atoyokani na ye bien na mbongo apesa toyokanaki ni po apesa nga na mosala na nga na koya na ngai. Ovanda ofinga Barezi ma chérie mon frère. Ya ya. Zela non na répondre ye. Bitoyo osali émission na TV. Ezwa ti oye na YouTube. Ezwi pe kaka. Otika kozwa na audimat te, otika kozwa pe na audimat lokola ya Barezi te. Ti oye na TikTok. Ezwi pe kaka. Ezwi pe kaka te. Tia kosa babwakele malade na lisu. Ezwi pe kaka te. Bengo botia ba artiste comédien na ba erreur. Yo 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 na exil, waka ba âge, waka génération moko. Âge moko. Ndenge nini yo mwasi kitoko na il faut na rapide na ndako na ye na yambe na émission, émission oyo nge beso émission etama te. Signal na. Mais ba selinga chaîne. Omoni ata yo ozwi problème, ba raison problème. Otiki okoka na Barezi te. Ata mkoma te ma chère. Bolingo Barezi ale omoni Barezi asala émission aolela aotakisa mai ya miso. Na mawa. Eza po alinga Bellevue na vrai amour. C'est aza sœur na ye. Ebele baye pe ba comédien na ba sima wana po azwa 100 dollars po ayebi koluka na ba vie na bango te. Leke pardon na kati. Zela ekima ngai ya. Omati aleki na TV bongo atindi aleka loba. Aleki na propre ye aleki na propre volonté ne toi atindi ye. So batindi ye seka aza mukala eza problème te bitoyo. Eloko na ngai yebisa yo lelo mama. Moni bato bino bokenda kokoma bokoma lolomo na bango bapesaka bino ba 100 francs to ba 200 francs to ozala na mpo olingaka motu. Mais so olingaka motu, conseiller motu, ozala marque na esala ye promotion ya ba activité nde makambo nde nayo ofingelaka ye bato. Sala ba analyse na ndenge moko ya normal. Bozofingisa ba Exil na ba Bellevue kaka boye. Lelo Bellevue Exil a tourner pa Bellevue. Po tomoni Ginny aza sous te. Po ba hypocrite. Po tomoni Ginny aza sous te wana na yebi te selon idée na nga, selon concept na nga. Po Ginny aza te. Eza pena bongo. Mabe ezangaka te, mabe ezangaka te. Arrêtez un peu des hypocrites ya kosala bato ba marque moko ba genre moko. Yo mukala, yo olandaka comedie, yo olandaka fille, olandaka mobali, olandaka nini. Sala mosala na yo. Ndeti nga nakola na nga pauvre te, nalala na nga nzala te. Soki namoni eloko kosutukisa nga na mokili oyo eza te. Poto poto nakenda. Navanda na Kisasa jour motema yangi kobeta nga nabeka esu poto nakende. Soki nakende mboka boye nakokende sikoyo. Bino ba mikala ye oyo bolandaka ba artiste comedien to bokende kofiba na ba mungwa kuna to boza na bolingo na bino to boza makambo nini bosalelaka. Arrêtez un peu ya kosalaka bato eh. Kopesaka baninga pasi. Olati kitoko omemi saki na lipeka otie maquillage obendi suki oyo kovanda na kiti mpona kolobela moninga mwasi aregila lokwa yo bo excuse nga ana de mabele lokwa yo okovanda mpona ofinga moninga oblesse moninga na age no minerval bafuti eko bata tana na mama na mpona osala babétise o okolukela mosala na entreprise moko osala te opesa valeur akomba tata na obotela yo tobenga moninga mon chéri ma chéri mon frère mpe yo mpe Ma chérie. Mon frère, ma chérie. Mon frère, ma chérie. Même rôle na ye. Pour bon de moko. Ye be fille de sel. Ye fille de sel. Ye benda ma ya mungwa. Mm. Sikoni boyo critiquer baninga. Ya mamu mibale esa mase na mokilo ya boyebi yango te mambo ya sika ta. Mungwa na soso. Mungwa na soso. Makayabu na soso. Ah ouais, siko nini tosala siko eh, oh. Likolo tosala nde nini mama. Mikolo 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 ba profiter kolia soso. Oh. Soso nde ya sozwa. Bino nde boza bo neti oh. yo nde oza bo succès boya nango nzoto eboyo makasi. Ono finga sila banda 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 ozwaka te. Neti nga fivette pe madame Gucci. Nde na vandi boye. Nakoza mukala exil. Tosala Bellevue porte parole tosala sila sa te. Mais sikoyo bino botangi bakasi ebele. Boke ba soit disant boloba français français eleki na na lingala na makasi. Lowa mukala moninga mwasi. Mama oyebi point yo okoti eza point moko mabe. Point neti nde ozotake ba neti ozotake mpe biso. Oui. Parce que nga aza nga nyama mabe. Eh. Nyama solo. Nga aza nga nyama mabe. Ta omoni nga va na ndako na yo relation na yo eya na ndako. Oyebi. Yaya moi YouTube oyo bano okima momo bakolo YouTube. Nga penza fo bobanga nga. Ngai. Faut ba éviter. Ngai. Faut ba éviter. Na banzela ya bino. Ba ex na nga bazala. Eh. Eh. Il faut ko éviter, il faut ko éviter. Bande esila te na motema eh. Blague il faut ko éviter ndenge moto aofinga sila grand icône boye ni bolobake moto bolobake asali choix na ye nazelaki moto mpe ayebisa nga sara esali mabe sila aza grand grand artiste aza collègue na biso aza ya na biso ata bambo ye na belvi baoyokana te yo okokota yango te eloko na nzela ya réponse mpa mochopi yango wana lokola mosusu asalaki fanatisme na ye ah, ça m'engage que yo eza problème te eza avis na ye mais avis ya biso bacomédien fo toleka na bate parce que nakomi comédien po ezalaka so osali osala émission ya mosika ozalaka journaliste nabi nakoti papa masumu integre ngai na mpt bozala mpe carte na ngai epa fondation mama denise nazwa papa elombe lukelanga carte na ngai déjà mpo nakoti c'est ça mpo na nini bino bacomédien na mokili bokomisi deux personnes ba reine de saba mm. bozo ba reine de l'angleterre na koko na biso isabelle isabelle oyo akufa tika biso na mpasi tonyoka mambo wana ezalaka nana takaza nde akufaka sikoyo bareine batikali bona mama mikolo baya mikolo batata mikolo baporte parole non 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 arrêtez soni te moto nyonso ana gija ana buju ana tutututututu otelemi osala makambo na yo bakotala yo je, je, je m'attendais ke moto bakoloba ke Leketchou c'est pas eza kitoko te biloko mosusu bino bofunga ba porte po biso tolobaka ndeti nga nabona ngai koloba mais nalobi nasali analyse mais soki eza na mutu analyste aye oluka nga Faut obanga nga. Nga penza il faut obanga nga. Bande ba éviter yo. Te ko éviter éviter te faut banga ko banga éviter muta éviter ma otonga ko banga eh non banga te non banga makambo na ye eza bongo. Éviter éviter Dani éviter maloba makambo ya Dani. Inga faut ba banga nga. Nyama solo. Nyama solo te elengi. Viande fraîche. Nyama solo bakimaka mpenza. Viande fraîche. Pesa appétit. Viande fraîche bazokata mpenza na kati ya, ya porc. Bakotia bakolia. Nga. Naza elengi. Mais bobanga nga. Bobanga Leketchou. Le jeune producteur. Merci à ma maman, merci à maman Ebakata, merci à bato tout bolinga Kevin Panda Leketchou. Naboyi vraiment makambo oyo esa kitoko te. Génération YouTube ebebisi théâtre. Bosongo ba journaliste, bakoma posa pe basala bango batala. Ngai lelo na sepe na ngai lelo bakatiniste bakoti, président bakatiniste ya Kinshasa c'est Dani. Yo moto akolandela bakatiniste, toza na posa ko makatiniste, oza na posa ozalaka na ngai Leketchou, benga ngai na numéro, okobakisa nini makambo oyo nio. Barezi aleli kuna. Akolela te, peut-être aza azwi moyen ko maintenir ba larmes na ye te. Oui, Barezi heure moko tona ye, yo nde Barezi alingaka Bellevue makasi. Sikoyo bato ba pembeni na Bellevue, omoni soki oza na étoile, oza lipamboli, oza lumière. Bato bazoluka te te ba fivette esalaka mi pasi eh, ngai alingaka oyo bayiniso ngai. Bien sûr que oui. Esalaka pasi. Neti bato ebele basalaki bayinisa ngai oyebi ke esimba te mpo na ye toyebi nde tovivaka. Mais biso oyebi nde azalaka na azalaka na barisi jamais akozala mbala moko kobloke mbala moko Bellevue aza na problème te, Bellevue aza na idira. Bellevue aza idira mpenza afanda na ye peut-être atie lokolo va boye. Sikoyo esalaka bino nde nini yango pardon na atie bango atie alesi biloko ngai na likolo. Po bebe okomona jour moko to aleka na TV afingi to sila oleka na TV afinga bato akosalaka yango te. Na bien likambo moko toloba ah. tozonga ndaki likambo ya sila na Bellevue tokomi ekomi likambo ekomi likambo ya Bellevue ndeni kota ekoma ekoma kobotisa bakombo ya sila na kaya makambo na bino tokomi sikoyo ya bango mibale na ndeni ano de des choses ezali likambo ya ngubu hipopotama nofinga biso ah aza kofinga sila ezali likambo na bango te ozalaki na besoin bokota kaka ozalaki na besoin bokota kaka Bellevue na kati akota kaka Mutshopi tika naloba mpe nayebi oyambi nga mpe te nafinga te naoloba nafinga mpo na liboma mpo nafinga bato a hmm. nde aza deleka nga mpe na deleka lokola na mitu nga mpe nalati kaka boye me naotalisaka ma mpo nafingi yo opekisa nga te okanza monoko bo sikoyo nini analyste analyste par rapport à quoi baotala sino ba Gucci love hmm. nafinga te bato bapesanga baofinga nafinga bato osengaka nafinga hmm. yasangani mpo nafinga ye fo bosengaka nzambe sagesse Eza important na ba vie na ah bino. Oza mutu ozo luka vie na oza en plus ozalaka femme mariée en fait. Oza mwasi libala oza bana. Bolinga osomba moto lokola bato bo bima ba balabala boye na ba monde ba monde ya théâtre bo bebisa théâtre. Bo bebisa théâtre. Likolo nini ya bolingo amour intérêt ba musampai. O comprendre? Bo bo vanda ba intérêt mo quelconque. Mutshopi yo mofanda na bar olonga masolo masolo obeta be pona Bellevue. So oza pena oyebi bato vanda na bango obeta masolo ya Bellevue na ndama boyo bango. Asali nini? Ofanda na bar bomeli waka opedre yo mambo ba pona Bellevue. Yo matin parler bana nga ba otambola yo. Oyebi ti. Aloba nini? Nakoloba ngo na TV te parce que na ntango oloba jour oya soki obandela oloba yango nga jour oya soki obandela koloba ba boba pona sila na yo oloba. Obi ke mutshopi so ameli avandi na bato bato ba tournage avandi na bar. Na bar. So alanga abeta masolo ya Bellevue. Ayebaka ko alobaka. Nakoloba ngo te po yako nakoki kotia makambo wana te pona posa pesa no. Nazoloba na ye po azonga. Mpo nga moto nga so meko basi bosa bashinde bosala wana omeko tombola telefone bobenga bato omeko okoma. Nasumbi so. Nga sala maseki te. Okomprendre? Nasumbi so pena osumba. Na bilamba pe na diarrhee nga sala ba jeu te bomeka ku ba jeu mosusu bana pa na nga te roi parce que na boye nga pe na nga mal te na pe sanduku te na mambo ebele pe nakoloba te na ntango loba yango te bobikaka mpo nazala na Kinshasa na retaka mpo na Kin bokanga facile so na mataka avion na bime mboko me nasumbisa bino je te jure bongo bozwa pene ba frappe biloko pene ya lokoso bokolapa Bo comprendre? Donc botika ba semblant, la sino loba. Yo makasi boye poto binga pesa moto bakanga ngai. Omona ozo pense okende oza 17 bolenga bobenga benga bato ba misanga obenga ero mana tala tinda mbona kolia sima bilamba na nga nalinga kolata mingi obengela nga ya ya Gisèle tati obengela nga susu Elisha bilele ba misela nga ba ero ba mbongo tikaka na betaka bandalaka mbongo te wana madame yaya ah wana madame makasi abaki so ya bakotinda oya pena sibisa bokoloba yango ah, normal ka Nisha bilele ah leke tu aleli ya madame ah banda banda Nisha bilele ah normal ka eh comprendre mm. oleki na TV na boy polémique mais osala polémique mm. ba bloquer chaîne kuna ah tika bato soki okoma te koma bongo ozo bude eh, bino okoma na bodacité moko boye je sais pas moi donc théâtre yango mokolo ayebanaka te pro ayebanaka te logo ayebanaka te donc biso bosanganaka parce que bobe donc nga moto lokola nga nde naza boye ko soki ofingi neti ofingi neti rodette kamono datete moko ya lelo na oyela o blague te. Ofingi AC Milan na oye na ba diamant na oyela yo. Ya na mulenga oh ofingi ya nina alengisaka na oyelo. Mpo na bino yebi grandeur na bango. Parce que yo nde oza boye ba divagation parce que bazwa pa Bellevue jouera mobomaki na ndenge systématique alolo ba n'importe quoi mpo na sila bozala na ba réserve boya bato monoko oloba trop sumuka trop faut ozala na ba réserve ma chère ta oloba trop so ba bloquer olingi oza moto ba blablabla tu parles tout tango monoko oloba mingi esumukaka avant koleka te faut bien réfléchir te mpenza te action micro oyo ya mosala na biso ntina oleka nayebi ke na oloba boye naosala réflexion na oloba nini mpona sebesa bato batalaka biso bato babeteli maboko eza banguna bato bapuyaka bino na babétise mais so moto alingi yo osungo ke ma chère olobi mabe ocomprendre olobi mabe yo kozala parti pris en fait moto afingi baartiste comédien nyonso obetele maboko ke monene ezalaka bien fo ozala santé bino yo bolingana te bwanaka yo mpena bolinganaka te namoni ke bozala bamour ya mbebo ata moto okotela lelo lobi obalukela no ye ya genre na bino sintila babimisa so bamisisa oloba parce que ya nde na bino sila so babloke ebiti ya signalation na sila trop basignala yango yo oyebi yango te babi basignale te eza bavindi ezotelema non sila talama makasi ya osamba te atalamaka yebi ti olobaki ya chaîne ya sila moto aparrainage eza bevi yebi signification ya parrainage omona parrainage ya libala oyebi signification ya parrainage ya chaîne oyebi signification nango bozaka mingi bozaka mbango ya koloba bino babula te tofanda tozala babourike ti olobaki sina moto ya kosala nini te botika biloko lenga na osala mosala na oloba baleka ti équipe nationale nazalaka mpe journaliste te nanolobaka bino nini elenge nga lokola na mosala te banda nazala motema mokuse nakobunda e nasala yango te yo nosangani te sala epa parraina ngai po apuye ngai nasala yango azaki parrainage puye osala d'ailleurs mona parrain libala koto mama avandi koto tata avandi bongo mpo na yo c'est ça avant oleka na tv faut d'avoir faut d'abord oyeba nini oloba devant bato mpo sebelisa bato baotala biso likambo so esilaki nango me boyeka mpo bolinga kaka moto eza entre Bellevue na Sila tout le temps ezaka Sila Bellevue quel problème bosala polémique na mosala noki ya buzoba vode mikala bozalaka kaka boye mpona koluka kaka amour moko boye mpona koforce kaka eloko moko boye fo bamonanga mpe naoloba mpona bamarina basala yango te mpona baliza basala yango te basiponi basivi basala yango te bapopini basala yango te poani kaka bino poa nini ezalaka bino pourquoi hein mpo basala yango te botika combattre moninga mpe boye eza bien te merci Vet Mayamba bosala basemble tika naloba nano nyonso osila bazwi problème to to bino boyolela moko bake ba mitema mabe olingi malheur ya moninga ba mitema mabe yo oza na chaîne oza artiste comédienne okosunga mpe baninga keke baza basere na nga boye te boye te babloka parce que olobaka mingi olobaka mingi tu parles tellement trop parce que mpa na nga baje wana obosala ya koma ya omeka aya komeka te soda mobutu ya libindi moko libindi wana avandi awa basoda mobutu akala bakata mwa mosala basekaka te bakata mwa bindi mpo babotaka te yanga donc keba quoi. Voilà, merci aussi à nos catinistes autour Bolinga Biso, Bosepelaka na Kevin Pandela Kecho. eza juste analyse eza juste maloba oyo Vet Mayamba alobi euh, sike na baréponse botalaka biso bolingaka émission na biso bavérité abonnez-vous et topromete bino j'espère que mois de juin eh, toute l'équipe tozala wana na Dubaï Dubaï wana tokosala juste une semaine mpona kosepelisa bino tout tovisite tosala bengango nini bakatisi ya Dubaï bayamba biso mpe Bakatiste fo baya ya Dubaï boyamba biso mpe na aéroport Dani c'était c'est quoi oyo basala tourisme hein? kodécouvrir découvert découverte kosala découverte ya bamboka ebele tokoya wana mpenza soki tokoma te Abu Dhabi Abu Dhabi Burj Khalifa tozana Deira toke na ba Dubaï totambola non on va tambola parce que baesinga et puis nazoluba mabeya na Dubaï oyo restaurant wana me nanga mpe na yana mais esinga mpe barestaurant mpe ebele efungami na Dubaï bayebisa so bakombo na bango bakoma baza na mposa bafula restaurant ne na Dubaï bafula entreprise ne parce que pour l'instant entreprise ezalaka moko nayebi FBT na Dubaï. Dubaï. FBT misala nde ya papa Paul Fikipo ya mama Nathalie Fikipo. Aussi que Maman jeune entrepreneur, jeune congolais Kevin Issa. Kevin Issa. Ah Kevin Issa, jeune moko kitoko asala kitoko azo organiser soirée na ye spécial week-end oyo bamise ebele bauta Kin bazoya wana. Tozala wana pour omonana mokolo yango na spécial week-end ya Kevin. Ya Kevin Issa, ouais. Donc, le jeune manager là. Des jeunes aza normal, aza normal, garçon ah bambongo na ye jeune mwasi ekani kaka so na stressé atili nga 200, so nayoki kanda 300, so amoi nazoseka senga na bitesike nazalaka kaka kanda, nazalaka ya osilika yango apesaka nga osikela bato tu bolingaka Kevin mpo na Lekechu oza na posa. Alors Kevin, d'ailleurs mon fils comme toi Kevin. Ouais, tu vois, toujours bato tozalaka baboga, tozalaka mpe mayele, tozalaka mpe na chance, toza mpe c'est un truc là qui nous fait que les ambitions qui vient passer et Quel truc? Truc, l'ambition. Ambition. L'ambition. Ambition, on dit l'ambition. L'ambition qui fait absolue de créer et stratégique. Et stratégique seulement? Ouais, stratégique dans la construction mondiale. Hein? Construction nationale. Non, mondiale. Mondialiste. Mondiale aussi, que ça passe bien. Ça passe bien après alors. Alors, nous fait la différence. La différence contre transition sexuelle, ouais. Homosexuelle. Au revoir. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.